Voilà la famille, on parle plus tôt. On vieillit, le savoir ne ment pas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News avec Jazz Gavoulou. Hein? On parle plus trop. Presse en ligne. Avec intelligence, avec sagesse, tout ça. Pas trop de polémique. Ce qui on mélange pas les torsons et les serviettes. Hein? Non, les serviettes, on ne dépend pas des torsons. Gossip DRC News avec Jazz Gavoulou. De belles interviews, de belles collaborations, de belles images. Parole de Fabregas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News. Les boss, ah. Merci nandenge boyambi biso lelo yo na émission émission spéciale oyo toyeko mona moko ya moto oyo diaspora na biso nyonso balukaka pe balingaka et puis na bana ya Congo mobimba partout place bolanda émission lelo toyamba mibongo pa Fumunkusu et ya mtinda penza oyo nzambe oyo batobele bazokuzela message kitoko oyo lelo akopesa biso tout au long de cette émission. Papa Kusu Fumunkusu mbote mbote mingi ndeko mopanzi sango ngona bandeko balandi baso na bisika bie bazwana lelo yo toyeko kuto penza awa na bureau oyo yo esali biso esengo makasi me bayi nyonso oyo mpe bazolanda émission na biso oyo okomeka koyebisa bango nini tota mosusu kopambola bango bana ya Congo oyo baza msika penza kuna oyo babima bazonga mboka te oyo bakendaka bayaka ese okoyebisa bango na liloba nini to kopambola bango na ndenge nini matondo mingi ya yambo nano nakosengela bango lipamboli na tata akeli likolo na se apambola bango na bisika biso biye bango bazwami apesa bango mayele apesa bango bwanya apesa bango bozwi apesa bango makoki ya komiyeba po bayeba ete tozali bayindo soki ntango moko ezalaki po tokende kosalela bato mosusu to mpe baloposo mosusu kasi ntango na biso esi ekoki oyo esengeli tomisalela tomitongela tomibongisa tomilula mpe tomilinga yango wana na bandeko bayebanso baza libanda soki okei na ndako ya baninga okuti ndako na bango batonga kitoko okuti ndako na bango babongisa kitoko lopango na bango babongisa kitoko oluli mpe osepeli na yango kokomisa yango ya yo te na makanisi yeba ete eza ya bango ovandaki na kiti ya niekese ya bango oliaki na sani ya kitoko ya bango olalaki na mbeto ya niekese ya bango soki epai na bino bozalaka na ndako ya mabele to ya manzanza lopango na bino soki etonda matiti to mpe bongo bosoto yoka sikoyo pasi na motema mpe zwa mokano ete biso mpe lopango na biso ndako na biso ata lelo te ata nsima mikolo bakolula mpe yango yaka longola bosoto epai na bino yaka bongola ndako na bino elongo ya mabele elongo ya manzanza ekoma ndako ya kitoko lokola mpe yo olulaki epai baninga yo mpe balula oyo ya bino yo mpe balula yo mpe bongo omilula omilinga yango wana oyo yo eza ya yo oyo yo te eza ya yo te afrika soki eza mabe afrika soki eza sali te afrika soki eza na pasi biso moko bayindo bato tokobongisa yango mpe tokolongola yango na pasi na bandi ndenge balandi bongo esali bango esengo makasi mais soki tota nanu lisolo ya Afrika Fumunkusu Afrique ezalaki continent moko oyo ya kosakana te parce que depuis antiquité même bana Israël bandako ya na Égypte oyo eza Afrique d'ailleurs bameka kokosa biso ke bapharaon bazalaka mindele to kodécouvrir bapharaon bazalaka banoir donc pour dire que Afrique ezalaki penza depuis kala moto moyindo na Égypte abana ja komélanger vino na coupe sono kolo babongo mais situation nango tokomi nango lelo bino bae nzamba pesi mayele na biso abwe na Afrique so bitotala bato nyos o basagi mosala koteya o kitoko bino boye ko remplacer situation nango toza nango lelo na Afrique sort o tokobenga ngo bongo sort mwana nyos mboka ana posa bimaka kende net awa et comme le prison et situation nango tokomi nango masumu peni nango obiso to sali poto sukabwe matondo mingi yango tolingi bandeko na biso oyo bazolanda biso balanda biso na bokebi penza po bayeba esika tokomi
touti wapi touta na Afrique wana oyo totangaki na bakelasi na religion lokola pe na science to na histoire soki tobandi na histoire ya religion to masolo ya religion ntango bozoyoka bana Israel yambo nano Abraham aye na Egypte aye na Afrique epai Pharaon azalaki déjà roi munene na bomengo ya makasi preuve aneke po Abraham lokola Pharaon azwaki mwasi na ye mpona kokende apesaka ye mwasi mwana mwasi Agar elongo na bozwi ya ebele bana Israel ntango libota ya Jacob po ntango nano bakomi bana Israel te libota ya Jacob ntango nzala ekotelaki bango kuna bayaka na Egypte kosaprovisionne babotani bakomi ebele na bozongi na bango ntango bazobeta lisolo ya bozongi ya bana Israel na mabele na bango Pharaon alandaki bango na bachar ntango deja bazoloba char elingi koloba ke bazolobela développement technique et na côté ya armement ce qui veut dire soki lelo Pharaon abimisaki makasi na ya kumbaki bachar c'est que char eza eloko ya lelo te char eza depuis époque pharaonique soki otangi na Bible bana Israël na Exode chapitre 3 na bandi verset 19 opusi kolokuna balobi po bakende maboko pamba te bakosala nyonso ete ba Israélite batikala ko dépouiller ba-Égyptien na misolo na or na bilamba do yango ezolimbola ke Afrique ya bayindo esalaka na bilamba Afrique ezalaka grande puissance mondiale alors civilisation égyptienne donc civilisation africaine ezali la plus ancienne ou la première même il y a toutes les civilisations car l'Afrique est le berceau de l'humanité quand on dit berceau bazomona mama donc Afrique mutaboti mondo mobimba ba Pythagore même Jésus de 12 à 30 ans bakimisaka en Égypte akolela en Égypte eloko oyo mundela ndenge kolakisa te parce que ayebi ke soki toyebi yango tokomiyeba et soki tomiyebi tokoyeba ke toza na ba valeur ya makasi tokozonga encore plus loin kaka na histoire mo ya religion tango bazolobela Adam na Ève mais balobeli nanu jardin d'Éden na jardin d'Éden batangi 4 fleuves batangi Euphrate batangi Gihon nzoka fleuve Gihon wana balobi ni nekeiti na royaume de Cush ezali Éthiopie oyoyo babengaka Kus donc Kush ezali de formation ya Tchakou donc bokonzi oyo ezalaki Meroé na Égypte na katikati wana sangisa na ndambu ya Congo na biso fleuve wana o babengi na Bible Gihon eza fleuve Nil et kuna balobi ekei na royaume Kush nzoka tango bazoloba de royaume c'est que roi azali na tango ya jardin d'Éden roi déjà azali epai ya bayindo soki toke lisusu mpona tolimbolaka ya solo ezalelaki bongo ke biso tozalaki bana ya liboso tomizalela avant Adam na Ève bokomona kaka na histoire ya Caïn na Abel soki tozwi Adam na Ève baboti Caïn na Abel mokili eza na bato mine Caïn abomi Abel balobi na ye akotelengana mais ntango balobi ke bakobengana ye Caïn alobi nzambe punition ezopesa ngai eleki monene pamba te esika nyonso nakokende mutu nyonso akomona nga akoboma nga me mokili eza na bato te bato nini ye azobanga ekuni epai akendeki ake kobala mwasi ya Caïn auti wapi bato Caïn azobanga bauti wapi donc africain fo ayebaka ete badeformaka histoire na ye toye na histoire ka totangi na bakelasi civilisation égyptienne baza kolimbolela biso te n'Égypte déjà bazalaki kolona n'Égypte bazalaki kosala
Donc ti métallurgie ezalaki biso bayindo oyo ba première civilisée, donc ba premier civilisé du monde biso bayindo tomatisa na ba satellite tinenge bozoyo era ba planète mususu na mokila na sphère biso batutoti tozalaki ba grande puissance. Mais sikoyo likambo ezali makambo yebalu kaka ndenge nini poto se retrouver na situation oyo tozali na yango. Bana Israël logique bayelaka epai na biso ezalaki basala 430 ans. Si le photo pesa moi ba détail na lombango tozwi kaka Abraham ntango aye apesi mwasi ne Sara. Alors ntango kozonga azongaki parce que apesaki mwasi ne pas Pharaon. Pharaon fafuta nyongo, Pharaon afuti nyongo apesi ye mwana mwasi Agar bakena ye aboti na Agar. Olie abatela Agar babengani Agar na mwana naye ekomi mpe bango mpe bakoti na nyongo epai ya Agar. Alors ntango bakoti nyongo epai Agar fo bafuta yango. Mais eloko nini ekosala il faut Abraham a récupérer bénédiction na mbeba koko na bango Adam na Eve basalaka mbeba wana tango bango basali mbeba désert ya Moyen-Orient. Tango Abraham ozo représenter Adam, Sarah ozo représenter Eve baye na mabele na biso, Pharaon azui Sarah ekumbeli biso malédiction désert du Sahara. Sikoyo Abraham il fallait alongola makila ya Satan oyo Eva yambaka na lisumu oyo ya salaki na tango azwaki mobali ya libanda parce que moto ya liboso oyo asala kindumba mwasi ya kozwa mibale ezalaki koko na bango oyo wana Eve. sikoyo il faut Abraham alongola mbeba wana yango moni bapesaka ye mosala balobi na ye devoir akabola nyama na biteni mibale par moko ya Nzambe par moko ya Satan. Tango ekomi tour ya bandeke alembi etango lokola kabola ki bandeke te ya kozwa lisusu purification wana te nde kosenga sikoyo bana na ye bakende kozwa purification wana ailleurs ndenge Bible alobi ke faut bakende na mboka moko ya mopaya po bakende kozula mboka ngo wapi il faut baluka sika purification ezalaka sika bato bagina pirete wana eza biso esika savoir eza esika boyebi eza esika makambo nyonso ekoya mpona nini mpe fo baya epai na biso parce que baza na niongo bauto nyokola gare nde permetaki mpo baya me banani yango mpe bakoya. Premier lignée eza lignée ya Caïn eza considéré lokola lignée ya masumu. Il faut lignée ya Abel nde ekoka koya. Or na lignée ya Abel Ismaël aza na lignée considéré lokola libota to lignée ya Caïn do mwana liboso Caïn Ismaël mwana liboso moni babengani ye yaka kozwa même Esau oyo auti na Isaac ozomona Esau bauti na Isaac bango mibale na Jacob mais bango bazo considérer deuxième lignée ya Abel babengani Esau nde sikoyo na deuxième lignée wana ya nani ya Isaac deuxième lignée na ye oyo Jacob azalaki nde bango mutu baye na Egypte basali 430 ans. Exode 12 42 ekomami na Bible biso pe tokomi te siko 430 ans wana tonyokolaki bango il faut tofuta yango mais l'air bakomaki na période na bango ya kozonga epai na bango tango basali 4 générations normalement biso faut to libérer bango tondimake biso na bango contrat esili to libérer bango to futi bango mabe to salaki bango mais biso to salaki bongo te to santetaka tango to santete alors pour to comme faible il fallait sikoyo nature beta biso. C'est pourquoi Nzamba betaki Afrique à partir ya de 10 plaies oyo botangaka na Bible bao batangaki Bible
nsima nango eye décadence topanzani mabele même ya nord wana bozomona baarabe bazali bazwi yango na baconquête parce que eyalaki guerre entre biso na barabe baye babengani biso tomati likolo mais mpo na nini epermetaki mpe barabe bazwa nord parce que Ismaël mwana ya Agar abotami na mama mwindu tata mundele epai ya tata azwi mabele ya Abraham oyo ezalaki kobanda fleuve Frate ti mer rouge Genèse 15-18 donc bapesi ye mabele il faut mama mpe apesa ye ndenge wana na ngambo ya bomama azwi lisusu mabele oyo wana ya nord donc mabele ya nord ya Afrique eza mabele ya bayindu me bapesi na mwanankazi na bango mabele ya Moyen-Orient eza mabele ya mindele mais grand frère a hérité parce que mta komi premier héritier ya Abraham omoni sikoyo eloko ekosalema Jérusalem lokola ezalaki mabele symbole donc mabele ya Israël symbole ya libota ya Israël oyo baisraélite yango moni Jérusalem etikala wana bakaboli yango entre Ismaël na Isaac et mabele wana état d'Israël etikala lokola état symbolique ya baeuropéen bomonaka baeuropéen basoutenaka bandeko na bango bajuif epai bango bauta sikoyo biso ntango décadence ye tokomi faible babeti biso parce que tokomaki baorgueille mais niongo wana il faut tofuta yango ye kosalaki na période oyo ebalanaki na eleko biso tokolonizaka toesclavagisaka bango nde esali koya ya Diego Kawa ye adécouvrir embouchure ya fleuve Congo parce que libota oyo ezalaki noyau kuna na Égypte libota ya bokonzi tosanganaki biso nyonso nde tosali royaume Congo donc royaume Congo wana bozomona ezali regroupement ya bayindo nyonso yango esalaki ke ntango batendre kaka royaume wana biso bayindo tokoti na bowumbu le 3 mai 1491 pharaon roi oyo azwaki bateme il faut tofuta niongo yango 430 ans ekoki niongo fo esila nde koya ya mfumu kimbangu sikoyo mfumu kimbangu aye mpo azongisa biso na boyindo na biso emindele bazalaki déjà averti depuis 1917 partir ya Portugal na Fatima bayebisi bango ke voilà bato bino bozokonza il faut bolibérer bango dans 3 ans mokonzi na bango azoya et ceux qui bosali yango te 40 ans ya traversé ya désert donc normalement vers les années 60 biso na mindele faut totikana mpo na libela mindele tellement bagoûté elengi ya mabele na biso elengi ya bolamu na biso parce que eloko moko susu nalamusa makanisi ya bandeko na biso bayindo bazolanda biso bayokaka lingala na bakongole mingi bakanisaka ke mundele akuta biso mpenza na eta ya bonyama te mundele akuta biso bato parce que towuti na age ya Pierre Taillé toye na age ya Pierre Poli toye na age ya métallurgie mundele akuti biso tosi topelisa moto totumbaka mabende tolambaka biloko na biso tosalaka banzungu tosalaka bamakwangola tosalaka nyonso e mundele akuti biso na approche to pembeni ya mécanisation yango moni sikoyo ke ntango mundele azwi baesclave nyonso ye azwaka wana yango ematisi ye biso bayindo bato tomatisi mindele a partir ya nini meme na Amérique meme na Europe avant 1665 1485 ata autoroute moko ezalaki na poto te alors moni sikoyo na place tokomi lelo yango tozolamusa makanisi ya bayindo basosolaka ntango mfumu kimbangu sikoyo aye mundele lokola mpe ayebaki esalemaki kaka textuellement ndenge esalemaki epai ya ntango ya Yesu barome lokola bazalaki kokolonize bana Israel basi bamine terrain botala nano bêtise nini baisraélite basalaki batuni bango na moyibi Barabas na Jésus bopona nani bango balobi non soki eza mpona kobika bobikisa Barabas boboma Yesu maintenant Barabas na Yesu nani ayaki kobikisa bana Israel eza Yesu mais ignorance oyo barome bakotisaki bango na mutu
bayinisi bango Jésus na bango oyo baye kosutukela 325 ans après bokonzi esi ekendeki déjà na Rome. Mindele mpe lelo bapiége bato mwindo parce que sika bayinisi moto mwindo kolakisa eke yo wuti na makaku bakokono bazalaki mayele te nyonso wana esali ke moto mwindo amiyini na ndenge moto mwindo sikoyo amiyini yango ekomisi eti na point akoka même pas kondima mobikisi na ye oyo aye kokangola ye aye kolongola na pasi 40 ans lelo esika tokomi na mindele lelo na biso bayindo yango 100 ans kobanda 1917 tina lelo centenaire mindele siko base préparé po basi bakoti na nyongo na biso siko bango pe ekomi tour na bango baya kosenga bolimbisi tolimbisa bango soki bakoboya ndenge tozokota 2018 oyo bazomona lelo bakalamité naturelle oyo ebandi kobeta bango bamoto ezopela dans le vide bainondation nyonso bayebaka malamu le 10 plaies oyo biso tovivaki en Égypte yango wana mpe bango babandi kovivre raison yango wana tokomelaki pape makambo yango tokomeli badirigant européen makambo yango tokomeli mpe badirigant africain makambo yango tolobi mondele ya kosenga pardon biso bayindo na periode oyo tozali lokola balobaka mutu akwei na nzete ya mbila na ntongo apesi batikali mayele lokola balobi te mutu esika betela libako abosanaka te me totanga histoire à travers le monde soki totangi histoire ya mokili tokomonaki wi biso tosalaka erreur na Égypte tokokorepeta yango lelo te yango sikoyo toyebisi mpe mindele bango mpe lokola bavivaka oyo biso tovivaki mpo na bango mpe bayebaki bango mpe balingi bavivre oyo wana lelo toza na baétat asiatique oyo militairement bakomi surarmé économie na bango emati économie ya Europe eza akokita donc soki mindele bakosenga biso pardon te soki mindele bakondima koindemniser biso te lobi to lobi déclenchement ya 3e guerre mondiale et soki 3e guerre mondiale esi déclenché donc mindele na bandeko bayindo bayebaka malamu ekozala très catastrophique trop meurtrière mpona mondele parce que akozanga na mabele esika akovanda mais po tokóma na esika wana te lokola toza na période ya mesure de grâce andima aya kofuta biso sikoyo mutu mwindu nyonso ayeba place tokomi yango na kopesa bilembo oyo ekosunga mutu mwindu parce que ebele bazomona yango lokola kaka bozoloba me totala bilembo ntango Yesu abotami babomi bana de 0 à 2 ans ntango Moïse abotami parce que ye moto aya kobikisa bana Israele babomi bana mibali donc biso baafricain bayindo tobomaki bana mibali na bango mpo toboma bato nani mwana wana biso mpe na ntango ya lobiko na biso de 0 à 5 ans ekomi répété chaque fois de 0 à 5 ans lelo bakomi na de 0 à 59 ans ce qui veut dire bazoluka basi ayebisi koke mobikisi ya bayindo kobika ya bayindo esi ekomi na terrain yango wana bino bayindo na ngonga oyo kotala parti politique na yo te kotala obédience religieuse na yo te kotala appartenance religieuse na yo te to nini kotala mpe même pas tribu même pas école même pas nation parce que na banation toza na yango oyo toza kotutela tolo nga naza congolais nga naza rwandais nga naza zambien nga naza malien te eza baeta na biso te ezali baboloko oyo mindele ntango bakabolaka mabele na biso na conférence de Berlin nde bamapango na bango wana alors biso tozali baprisonnier ya mindele à partir ya conférence de Berlin kowuta na esclavagisme oyo ebandaki na 1506 na période ya Nzingaku tokoti na Alfonso Ier alors soki lelo bato baza kokanisa ke bazali libre tozali libre te mondele azokontinue kocontrôle mabele azokontinue kocontrôle vie na biso donc toza na maboko ya mindele fo tosala nyonso tobima
alors indépendance elingaki kozala malamu soki bandeko na biso bapoliticien ntango wana bazalaki mayele balingaki baboma baconfiguration ya conférence de Berlin. Mais aussi longtemps yango ezali, donc Congo Kinshasa ezali continuer kozala Congo ya Belge. C'est pourquoi Belge tina lelo baza kolinga kaka, donc loboko na bango ezala yango eza regrettable na Congolais bo bazomona ke bakoki kokende kozwela bolamu na Belgique to Belgique akoki kolukela bango bolamu awa na baswati na intervention nyonso Belgique azosala Belgique azotala intérêt na ye baboma biso banyokola biso na colonisation. Et puis plus grave ndeko na ngai leki na ngai mwana na ngai mopanzi sango toza batu tosolola yango ata na kimopanzi sango te me ata na kikolo tuna leki to kitata na mwana tovandi boye biso babengi biso bakongole toyoka kaka mokolo moko toza na kati ya Congo belge 1908 Léopold II céda son Congo à la Belgique. Hein? Donc azui le pango na concession na ye ya Congo apesi yango na ba belge tolongwe siko na état indépendant du Congo tokomi bato ba belge et ba colon belge baye awa tosali la bango misale ezanga salaire rente de service bakolalisa biso na bandako ya babikuku bango bakolala na bandako ya kitoko gombe eza na kati ya mabele na biso moko tokota te il faut tolala ka 18h bibembe na biso kobeta ngo fimbo okoki kotonga ndako ya munene te pe ya kitoko te okoki pe kozala na mbongo te atande bomonaka na bamboka bato batongi bandako ya banzete ezalaki interdiction formelle pona yo moto mwindu okoki kotonga ndako ya kitoko pe ya munene te quel que soit ba moyen ozana et okoki jamais kosimba mbongo ya ebele moto mwindu azali considéré comme auxiliaire nde basali ba école ya koformer ba auxiliaire o ba ko servir bango tina lelo. Mais ce que Monkusu dans le gâteau zonga na mokie parce que likamango pe ba zabaye ba suite nango na lettre au comme la papa je sais pas réponse à nini c'est ba bria couleur ezaka qui déjà réception à lettre et en même temps surtout tout le monde osa moko on a pas la connaissance générale au bon histoire et puis religion tout entière parce que Bible on la maîtrise un peu makasi bien que yo za penza na ngambo oyo ya biso ya bayindo tonatoye ba simple question pe mususu oyo za vraiment mutuya par rapport ya situation oyo mingi Congo eza nango parce que kala même so tangi na makomami belé et papa Simon qui m'a un peu après disaki et de même dona qui pas vite ce que lelo yo et Congo na état tozanango et na 2018 na ndenge ya prophétie to ndenge yozo monde là qu'est-ce qui va se passer na mboka na biso batonde mingi ya yambonano eloko tokoloba nisika tokomi na kolanda ba prophétie na kolanda ba réalité oyo ezoleka lelo mukimbango aloba mindele na biso lelo 2017 eloko tokola na ba congolais yango soki tobani na makambo ba lettre tokomelaki pape ba répondaki te tokomeli bango lettre mibale ba répondre te totindeli ba dirigeants européens ba répondre pété totindi ba lettre ouverte na poto bakabolaki yango na poto et loko to remarqué ba répondre biso directement te mais babandi kokende na mwa ba mouvement moko ya indirectement obandi kolanda ba émission oh non Europe fa senga d'excuse na nini na Afrique tozozela penda biyano yango na troisième lettre si ekomami ezokende soki lokola soki tokomi na troisième lettre ba répondre te tokolikia biso lokola tokomelaki bango na kati ya mukanda ete bokanisa te ke mandoki ekouta na Afrique nde ekobundisa bino
parce que ceux qui bazokanisa na ndenge bazali surarmé baza na mandoki na bango baza na nyonso ke biso lokola toza na mandoki te ata ndenge tozokomela bango bamosusu bamona yango lokola mangungu eza erreur monumentale parce que biso tokolela na bakoko na biso oyo bango mindele baboma ebayebaka bien ke bakoko bango banyokola makila wana nde kocrie vengeance européen faut basaisir occasion yango mpenza bazala nango mayele parce que soki guerre mondiale ekozala biso baafricain tokobunda na banani te loba biso bautilize biso tobundela bato parce que biso tosalaka mandoki te mandoki oyo eza sikoyo na concurrence ezali mandoki oyo eza na Europe na mandoki eza na Asie yango nde moto ekobunda ozomona donc oyo eza epai na biso eza bamanzanza pamba banzete basimbisaka biso po bamonelaka biso yango sikoyo na koprofite koyebisa na bakongole boye Congo oyo ezali mboka prophétique soki biso bandeko na bino tozobunda makasi po ete bino bandeko bososola makambo oyo tozolela crise financière crise économique crise politique pe susu crise mentale crise morale crise tout ça parce que bato bamitiki na maboko mondele soki tozongi na boyindo na biso na lelo eloko tosengeli koyeba pe kosala ezangi to se réconcilier entre biso parce que na prophétie ya mfumuki mbangu mpo nini mindele baza s'en prendre na président Kabila pe bazolinga kaka longwa mais bozwa histoire depuis 91 tout ça depuis 90 ba déclencher qui soit disant démocratie est-ce que aussi tozwi kimia nanu te motungi si désordre na période ya maréchal nani Mobutu kota ye kosukisira bokonzi na ye ti entrée ya AFDEL na musée Kabila désordre ezalaki kaka guerre silate ti entrée ya président Kabila lelo ngenge moko désordre guerre makambo nyonso mindondo ti na lelo problème na bango ezali place tokomi bayebisi koke na période ya président Kabila po aza 4e président ata boyoki biloko nyonso baza koambrouye bino aza rwandais aza mwana ya musée Kabila te boyoka te eza lokuta batie wana na raison nini parce que mundele ayebi ke mundele mutakanga akanga biso na bowumbu bandeko na ngai barome ntango bazokolonize bana Israel bango mutu bayebaki vie ya bana Israel e bokomona na naissance ya Yesu eloko nini eleka ntango bamage bazokenda bakutani na Herode bango bayebisi ke notoke kotala esika mobikisi ya bayuda botami alobi bokende so bomoni boya koyebisanga mais eloko nini asalaki abengi bato na mayele alobi botanga na baécriture mobikisi yango akobotamela wapi c'est que barome bazalaki en possession ya histoire na boyebi ya baisraélite bayebaki bien ke mobikisi ya Israel akobotama yango wana tindi bato ne botuna akobotamela wapi soki biso na Egypte tobomaki bana na bango ya mibali parce que toyebaki ke bato wana lokola baza bapaya baye pa na biso bakosala kaka 430 ans à partir ya période wana bakomi il faut bazonge pa na bango alors biso lokola toyaki na esengo ke bango basalelaka biso misala yango moni tokoma boma ya bango ntango mundele nazolobawa leki na ngai mwana na ngai mopanzi sango tosolola mpenza na kibobiso boyindo mutu asengaka pardon jamais aza mutu ya makasi aza mutu asentir faiblesse na kati na ye mundele na période ya président Kabila oyo bato bazotiela tembe oyo biso toza koinsiste kazali 4e président parce que ntango bokotanda bafoto bilongi na bango bokotia ye akozalaka 4e na 2007 mindele bauti poto baye na centenaire baye kosenga pardon epa bayindi balobi ndenge toboma bino ndenge tokosa bino tokosi barwa na bino toboteli bino bomoto na bino toboteli bino bokonzi na bino
tokosi bino ke na soi-disant chrétienté, soi-disant civilisation, yango tokatela bino maboko, tobotola bino mabele na bino, tobotola nyonso. Toye lelo tosenga pardon. Donc tant mundela yaki kosenga pardon, po yebaki danger ezoyela ye. Malheur po na ye, to malheureusement po na ye, ezalaki ke période yango bazosala nyamu wana bakepa bapaster ngalasi pa baprotestant parce bango mpe baza bavictime bayebi na bango te makambo yango eza nini nesika batuna mindele yango pardon boye kosenga biso ebandi na nini ekozala ndenge nini epuis bandeko na ngai paster ngalasi ebongaki basosola malamu ete bango bazo représenter toute la race noire te po bapeseli bango yango mandat te. Donc ezali likambo ba dirigeant européen bavandaka na Berlin. Comment tango komi na tango pardon, olie ba dirigeant baya batindi ba individu moko boye. Il faut ba dirigeant baya. Alors basali yango baye ko senga pardon na 2007 wana basengi pardon. Na 2013 batindi susu mundele mususu akena nkamba kosenga pardon na mabesu suka bango ba mindele basalaki 2011 bandeko église kimbangiste basalisi soi-disant réhabilitation ozomona nyonso nezoleka na période ya président Kabila. Mais déjà papa Nkusu pendant Fumukusu pendant kata yote yo ozana no molobeli o Afrique mobimba oui mais en particulier ya biso pe awo ya Congo ya Congo o ya biso boye comme otangi pe kombo ya président Kabila est-ce que ozo trouvango normal que azalati lelo na pouvoir? Nazo trouvango très normal. Ezali question ya ko comprendre nani pe nini oyo aza ko représenter. Aza nani pe azo représenter nini na période. Malgré mandanis et Cécile. Mandat wana mundele mutakosa kibino po bopesa ye mandat wana ya 5 ans renouvelable une fois. Parce que akotaki na mandat wana te, akotaki avant mandat. Il fallait botuna mandat spirituel na ye ezalaki ya combien de temps. Nakobanza soko luki ba vidéo on a sala ki na bambule leka na loba na ba politicien na biso pe ba congolais na lobe moni biloko bozo sala na suka eko compliqué bino parce que ezali non conforme na ba réalité na biso mindele soki ba sala ba mandat na bango ya 5 ans renouvelable une fois eza pona makelemba na bango ba geraka ba colonie na bango biso ba congolais soki conscience na biso esali malamu soko za na likabo wana te ekosala maleo te pe kokoma wana te mpona kokoma président ezali eloko ya hasard te eza prédestiné toute autorité vient de Dieu oyebi meme ndenge tovandi boye tozosolola na programme ya nzambe etangamaki ke fo lelo tokutana mpe tosolo mikolo euti eleke ebele tokutanaki te parce que nzambe atiaki yango te siko mpo nini bato bazokoka komituna te ke mpo na nini nzambe atielaki biso président wana soki balobi te aza Rwanda mais mpo na nini nzambe alingaki soki aza Rwanda mais Rwanda yango aya kozala na mutu ya mboka na biso seke nzambe ayebaki eloko atya na mwana wana yango abotama epuis mwana na ye kobotama aye kokota na bokonzi na age ya 29 ans na mboka oyo eza na batiraillement mais fo ozala na bongo ya makasi préparé ozomona eza na bamosusu kutu ndako na ye na mwasi moko kaka tanto na bana mibale azokoka kogere yango te kogere mboka lokola Congo oyo eza na batiraillement oyo en tout cas soki nzambe aponi yo te jamais sikoyo ya maktate eza nini soki lokola ndenge bino botuninga motuna wana ngasoki nakanela bino na réalité moko depuis quand pe période nini bacongolais majorité donc ya ebele oyo bakosamaki basengaki te président Kabila alonga malongwaka te mpo na nini nzambe azo maintenir ye nanu ntina lelo il fallait botuna nzambe bino nyonso bosambelaka mutu na religion na ye na bango basango bazotiaka makelele lelo me basambela ole babengaka population abeta banini basifle na banzanza omoni me nakoyebisa bango mpe quelque part bango mpe bayebaka ete ngonga oyo bazobeta soki basilisi kobeta ngonga babeti siffle eza ya arbitre nsima na yango sani na mofinuku
donc ezolobake ngonga tango ya ngonga ezosila tozokota na tango ya mofinuku na nzungu. Donc tozolongwa na tango na bango bayaki na ngonga na bango babetaka siko tolingi tozonga na tango ya boyindo me bayebi te eloko nini ezoleka. Alors ningi nayebisa bango oza mutu mwindu quelle que soit religion osambelaka tuna nzambe volontaire binzambe na badati nyonso bazopesa Kabila ezosimba te mpo nani nzambe akorépondre alobi parce que mindele baza na mbongo ya ebele oyo bakopesa bino bayindo oyo bakofuta bino baza na mbongo na bino ya 100 ans baza na mbongo na bino ya 57 ans mbongo wana bokotonga na yango Afrique mbongo wana bokotonga na yango Congo oyebi ndeko nanga soko tangi passage wana ya Bible na lobi nzambe alobi po bokende maboko pamba te bokotikala ko dépouiller b'Égypte. C'est veut dire po bozala na crise te pa ibokeye il faut bokende na makoki o bozwi na Égypte po bokende ko vivre na yango bongo biso poto tikala pe maboko pamba te mais nzambe pas prévoir que mbongo na biso eze pa ba mindele photo tikala na yango to bandela vie osomona siko mindele lokola bayebi yango bazolinga nini président Kabila kende po siko bango baloba ke non ezalaki prévu na 4e bango moko bakokaki te siko tosi tokomi na 5e eza susu ye te mutu akozwa mbongo lokola eza 4e mutu akozwa mbongo selon prophétie yango bomoni biso tozotia mbamba makasi na bakongolais comprendre que avant l'élection to se réconcilier to yebisa ba politicien botika ko embrouiller peuple botika ba mindondo parce que 57 ans botika liko servir population te botika liko servir peuple te bo servir mindele bo senga peuple pardon mboke kota na kimia sikolo kola mfumukusa zolo balikambo nyongo ye mfumukusa lobi ke président Kabila na période na yende période ya mbongo wana kasi tovanda te tovandi président Kabila za ba politicien bavandi biso tovandi ba représenter ba mangomba biso tovandi topesi ndimbola tobengisi siko ba dirigeant européen ceux qui bakoya te ba ambassadeur na bango bazali awa to expliquer bango eloko nini ezali et intellectuel congolais basage africain to sangisi mayele to lobi bon mundele to komi na yo na place ndenge biso to kanisaka ke biso bato wana nyongo na nzoka yonde kutu muto na nyongo na biso mutu na mutu abimisi oyo ya kobimisa yebaka tina libota na bino ndenge tozo solo la mundele ko devoir bien fumukusu toke malema na kusisa émission na biso mais déjà surtout to landio penza na bokebi nyonso to comprendre que oza ko soutenir penza ouvertement président Kabila na pouvoir naie ce qui est très normal d'ailleurs parce que il vit bon démocratie mutu pas ko soutenir nga lingeli mais tout mutu ezaboye est-ce que ozaka des fois pour injustice par exemple matondo mingi motuno tuneza malamu mutu oyo yalingaka nzambe pasalelaka bonzambe akoki jamais kolinga injustice akoki jamais kosouhaiter mabe ya bato mais tango lobi eloko moko lobi c'est tout à fait normal la démocratie mo wana démocratie lobi wana monoko na biso te contrairement ndenge bato bakoki ko qualifier biso que naza soit disant kabiliste non ils erreur oyo aza président 4e président na ntango tokomaki nanu na période na ye te moto ayebaki te ke oyo akoremplace na bokonzi après musée ekozala président Kabila soki ozwi video na ngai ya l'an 2000 nazolobela prophétie ya mfumu kimbangu ke 3e président akoumela te selon prophétie wana musée Kabila nanu babomi ye te mais bozala mayele parce que lokola prophétie elobika koumela te mindele bakosala nyonso mpo baboma na l'air wana nazalaki na motu ya musée to naza motu mwindu nazodefendre boyindo
babi ezali pe époque oyo ezali so lobby likambo bazo landango penza donc ozo pambola bato tana musika bona boye mais totika comme otali muke injustice wana est-ce que ozo trouver normal par exemple ba opposant net na ndenga politique balika na RTNC pour bapesa bainformation na bango normal mais or neti fumukusu yo ozoleka ntango nyonso na RTNC kopesa makambo nyonso oyo oza nango ya koloba mais déjà avant ozalaki mingi kokende mpona kolamwisa mpenza oyo balala mais okoma beaucoup plus koleka na RTNC mpona kolobela toujours kimia o président Kabila ache na mboka tout et tout donc o le kasusu mingi te pona ko lamusa bat no sala liboso mais si réellement o linga justice te pona ko lemba quand même ko le RTNC te po bande comme susu ba na posa ko loba bana liberté ko ba mebele ba o le kate peut-être fo banana liboso ko boya ki non kaso RTNC te po ngaka mnana droit koloba pota msusu na vision komona ke président Kabila spirituellement a mérité na kozana pouvoir mais bazana ba mona bongo te bazo le kate de c'est injustice na ko le kate point ko sala bongo te matondo mingi na bandi soki ngana leki na RTNC c'est injustice na leka kana TVS 1 ezali chaîne ya majorité na leka kana ba CCTV na ba canal ki ça peut être oyebite pona nini mbala mususu na leki na RTNC soki na leki na RTNC ezali pona audience puis RTNC kendeke musika makasi na leka na TVS 1 parce que kendeke musika makasi souci ezali ya atteindre bayindo na bisika bazali mais lelo zolobela injustice na bandela bino nano injustice o mindele basala ke bango batongi bamboka na bango malamu biso a bazolinga tozala biloko wana bolingi komona ngote injustice o ezosala ke bato bazolia mbongo baza kotika peuple nyoko amaka tout politicien y a tendance nyonso parce que lelo ça peut être oyebi langage ya politicien Kabila pe ale mingi atikela pe baninga bakota baninga na ler bakoya yo be bakokota pona nzala o bango bakufi na libanda yango na tuboyi luka o comprendre mfumukusu malamu pono yebe loko nini azoluka président Kabila azali majorité présidentielle te président Kabila azali ministre te osomona président Kabila azali mutu ya mboka mais ceux qui makambo ezotambola te na kati na mboka parce que batu wana d'abord batangi na école ya mundele lelo makambo ya kobombisa mbongo na poto ebandi lelo te lelo batu bazoloba te bazonyokama mais kendeka na commune ya Lingwala Kinshasa Barumbu Kitambo Kasavubu kokuta bandako mususu ya mabele tongama depuis époque coloniale ezalaki période ya président Kabila te soko tali commune ya Selembao Bumbu Makala Kimbanseki Njili Ngaba na bandi okomona ngo kezali ba commune moko emonani keza mingi ba commune ya Babola mais esalemi te na période ya président Kabila ba commune wana ebanda kala balingwala wana siko soki tolobi ke koloba président Kabila mutazali na base ezali lukuta soki bolobi ke ye tozonyoka mapona ye ezali lukuta bozo kosela ye malamu to bandela to s'attaquer na cause côté outil bomoni yango mabe parce que bino bozo kosama ke pasi bandi lelo ngai mfumukusu na koli awa na Kinshasa pona za mwana Kinshasa mwana Lingwala semba biloko tatango ebandaka président Kabila kokana teka ozala na mokili tangu zando kana babongoli yango ti zando ya munene tangu ezana na forme ya wenza gambela na forme na ngaza na Kinshasa lampe tempête bozomona mwindo ezana vert na boyebite bandako boni ya kotanga bazalaki na yango ebele bazalaki na ngote déjà
si tu côté déjà dans époque post-coloniale. Bana classe bazokende classe makolongulu na Kinshasa oyo. Hein? Histoire bakulutu balingi kobeta te bazokosa bino bazalaki kolia 3 fois likuta na bango. Donc longola na mutu na yo mpe na mutu ya batelespectateur ke Mfumukusu azali mutu ya injustice, meyeba bien ke Mfumukusu aza mutu ya justice. Ntango nazosenga réconciliation entre opposition na majorité, nazosenga nini? Kimia. Soki lelo Mfumukusu aleki na télévision, même na RTNC, soki Mfumukusu alobi boye, soki lelo statistique ekokaki kosalema na mboka oyo mpona koyeba to ya mortalité na to ya bamaladi, tokoya komona na to ya mortalité mpona nini bato bazokufa mingi mpo bamaladi eza ebele, eza kowuta na banini na biloko bato bazolia, ezowuta na basalite, ezowuta na baaccident. Ça veut dire ministère ya santé oyo ekoki etala santé ya bato, soki ezalaki kosala mosala nango malamu na ndenge elongo bani, to ya mortalité il faut balite nango. Nzoko so bani balite na to ya mortalité wana bakoya komona ke biloko ezokoze yango eza salite eza na kati ya mboka. C'est que ministère pe ya environnement ezosala te. Ozomona soki toke kokuta sikoyo baaccident eza ebele, c'est que ministère ya transport pe ezosala te mpona kosala baexpertise nango kotala sorte nini ya mituka ezokota awa. Ti tokokoma na consommation ya mabe do ministère ya économie, donc OCC azosala mosala na ye te parce que azocontrôle te biloko ezokota na mboka. Bozomona eloko wana. Alors tango Mfumukusu aleki na télévision na chaîne mère po bino bolobeli injustice alobi biloko wana azali pour ba ministre wana na biloko wana esalemi non, mais wana bato bamonaka yango te parce que misu na bino eza plus côté président de la République, alors bozobosana ke président de la République azosala na bacollaborateur. Mais siko danger eza nini bato wana ata ndenge bozosenga na bino tala kodéshabiller Paul te mpona olatisa Pierre. Omoni ndenge Congo ava ekota na indépendance, balobi non na accession na biso na indépendance tozalaki même pas na des cadres universitaires. Lelo toza na bango combien? Mais ebele a millions. Mais na ba millions wana totikali kopusa na même impact. Mfumukusu tokomi na suka émission na biso na bandi première partie na biso ekosuka nanu boye awa, et en même temps émission oyo tosali yango mpona bana nyonso ya Congo oyo bazana na biso awa na kati ya Congo, et puis oyo baza éparpillé dans le monde na mosika nde baolanda biso na olinga opesa nanu s'il y a moyen numéro oyo bako benga po ba contacter yo moko, et parce que bato ebele baza mikakatano, bato ebele baza mikanga mpenza, bato ebele baza na ba doute ebele si makambo na bango ebele bato ebele baza pe na posa baso na yo parce que c'est eza ba zonga mpenza mboka te, et na peut-être opesa numéro nani ya contact ba sponsor là nazongi na lopesanga mwa 1 minute nazonga na mwa likambo lobaki Mfumukusu tango za kola musabato zo pambola bato na pesa programme na ngai na baki na kobanda na ba religieux na tango wana tango nazola musaba bato na côté ya religion na ba pasteur na ba imam na ba mwalim bazalaki contre ngai na ba évêque na ba prêtre pona na yekola musana religion na lobaki so na sisi na côté ya religion na koleka na politique tango na côté na politique ba politicien pe ba komi contre. Ndenge tozosilisa programme ya politique tozokota na ba homme de science bokomona lisusu ba professeur ya université ndenge nini bakobanda ko s'apprendre na ngali lisusu na ba intellectuel lobi na sima lobi. Donc lokola tozalaki colonisé, esclavagisé spirituellement, politiquement et scientifiquement. Yango anomoni tango pe ya indépendance il faut ezala nyonso misato spirituel, politique et scientifique. Biso soki tosengi révision ya constitution ekozala jamais pona ko avantager to kotala l'article moko ya constitution ono pona président de la république te. Biso pona population il faut ba revisiter constitution mobimba kutu pona biso mobeko ya liboso ya kotala les sols et les sous-sols
ekoki jamais koappartenir na l'état, il faut appartenir na autochtone. Ozomona alors eloko tokosenga na gouvernement na biso na eteni yango wana yango wana tozoloba bato basalaka mosala na kimia so bomoni le mosusu bato opposition tozoba na bango bolembisa bowela kolia te soki kimia ezali tel ministre abebisi kafo bakanga ete bandeko na biso baza na poto ebi bapasi mosusu bazoyoka oui mundele azonyokola bango me bamosusu bazomeka babi bon il faut nazonga na mboka nakende kobongisa na mboka mais akoya awa bacondition bazosenga ye ezopermettre ye te douane bazofutisa ye ezopermettre ye te basusu batindi mbongo awa batindi biloko parce que écoute parmi les comment père douane babi privilège écoute ça na ba indien na bato ekolo mususu ke biso ba kolomboka et donc il y a yangwana fumukusu na manzi ebele ya koloba ezali mais numéro na nao ya contact parce que yango nde mokili bana ngo posa alors omoni bamosusu batindi biloko ya bandeko na bango bagere bandeko bakomi baambianceur nyonso na kaka mpenza kabila système alors tocombattre biso nyonso système président kabila aza na éternel te po aza motu lokola biso nyonso tokoleka ye mpe mokolo moko akoleka me malamu système ebongwana mpo mindele bazoprépare ndenge bakotikela bana na bango biso mpe tose prépare na lelo ndenge tokotikela bagénération future olingi kobenga biso benga biso na 049 donc 099 99 36 611 099 99 36 611 soko bengi biso okozwa biso pamba te ngai moko mutu na utilisaka numéro wana tokutana mbala nsima kotaxe te melinga ososola matona. Et Nabandi peut réalisateur aider biso tout au long de l'émission et a déjà numéro de Falaka Pembe na ona place ko za Nabandi et ba landi émission biso oyo ko retenir et ba comme biso na ba commentaire na se wana place bongo to poster émission histoire peut biso sur ba question ata après 2 mois ata année ko ya tanto zongela fumukusu to tuna su ba question o penza ya solo mais to kabana fumukusu pour la ko tuna kaka question moi curiosité pe ka muke parce que babi kala et tant ozalaka penza ko bikisa bato na kosimba na liboko mambo belebele et awa to na ndako place ovandaka banimo na ba publicité et lo motezi même ba linga basalo mabe so bangi ba ko commenter na ndako place ezali ba mo ndako elimwe ndako zomo wana te mais selon bango depuis okoti et mikoti na mambetali bongo politique et okomi na ba soda ba motambo wana yo ndako ba mo Sylvain ba soda bona boye donc parce que est-ce que lelo mais comme même motambo na policier et puis policier est-ce que policier abatté la kamoto na tuna bino motu pour kalozaki yo moko ezaki pe bien ozosa bikamo spebe est-ce que bikamo esila kanango te eza nango kakati o wana eza banalize ya bato balinga ko diaboliser policier musala na ye mbala mosusu atamboli na motuka mbala mosusu boke na esika pona bisa bino penda malamu pona policier ipana biso to bakanisike mkunza mboka mtapesi yo policier wana mboka pesi na policier te metika na limbolela bino mwana moko ngana zoleka nanga akufinga nga soki afingi ngai asali lisumu ezangi tina ozomona sikoyo mwana wana nga nazobundela ye para na ye nga nazobundela ye mpona bolamu ya bayindo ndenge naza boye soki nazobima mutu mabe epai ya bato bazokana nga na bato eza mpo nazobundela bayindo ntango nazokomela pape mpona intere ya nani ya bayindo ntango nakomeli badirigant européen mpona intere ya banani ya bayindo ntango nazolobela nyongo oyebike mbongo wana mbala mosusu kote kotikala kobimela nga kutu na kozala na ngai te ntango baafricain bakobénéficie bambongo na ntango mosusu na kozala na ngai te nazolobela lelo ano nalingi te bana ya bato bazwa bamalédiction alors moko soki amoni mbala mosusu policier abi te so nafingi policier akokangela afingi te aza protégé po afingi te ozomona donc bolukaka biloko te akongo te ntango azalaki kala azalaki na bapolisier te boyebi ata na mbula bapolisier yango baya te oyebi pe te na policier yango aza nani to soki oyebi histoire te koloba na yo te
parce que même tina lelo naza oyo abatelaka ba eza nzambe mokolo na kokende bongo baprésident bakufaka pwani mpo babatelaka bango na basoda bango kutu bapolisier te mais basoda te wana ezalaki mwana moke wana eza esprit moko trop bas ya kolobeke non omoni telera akomi président soki nini kolobela bato ya politike abengi bapolisier botana okoma na bato ya science lero na kobenga banani bakomando. Merci. Bien, en tant que motindami nazo compter plus la force spirituelle nazo compter na nzambo ya salanga eno mutu tango na komela ki pape na tala ki policier te parce que mundu ki policier azo même komela nanu kanisa na to komeli Trump tanto zo komela mindele ke boko beta masoki botosi makambo yote ba policier na biso atakutu armée na biso eske ko bunda na armée américaine te armée na biso ko bunda jamais na armée ya européen mais tozo le belango parce que ezali convention spirituelle to lobi na bato mwindo bobanga te tango tozo lo bana na mindele bokanisa te ke mandoki ya Afrique nde ko bunda na bino ce qui veut dire tozo compter même pas na ba armée na biso tozo compter na yango te tozo compter na force na convention spirituelle oyo ko bunda na mindele tango moto ezopela na poto ba soda na biso te bato bakei na poto pona kopelisa moto mais ba soda spirituel ba ouragan wana kokende kobeta kuna eza convention spirituelle ngonga eza moke eza na masolo mosusu nanu boyebi yango te soki boye na deuxième émission na kosala yango express na pesa bino position ya biso na Asie na bitumba mosusu eza koleka lelo entre Afrique na Asie na Afrique na Europe déjà déclenchement ya bitumba spirituel ezali voilà matondo mingi. Merci matondo Fumukusu, merci na banyo so balandi émission biso lelo na bana Afrika onyo so batele émission o balata ba africaine kaka me ba paya e ba meka mke ko limboela bango émission o pour comprendre mamonyo oyo Fumukusu alobi na banzi deuxième partie émission biso Rosala en même temps bo commenter nyo so bona ngo ba question ko tuna yango service même après 2 mois tant tozongela e pour to tuna e na banzi totika émission kala maboko na e apambola bino parce que mbula pe et comme na suka bokota mbula oyo koya na ndenge longo bani pona nga tumuna mbongo na mbalasima na tikimi maboko ya Fumukusu po a pambola bino to mwa lobaka ya suka pona pambamaki banda mbule bandaki to sengela ki bango makambo po mbula oyo ezabo oyo balingi bakote za mbula bamindele wana ya bango te bino bozo kaka lipamboli ya bakoko oyo lelo tozaleli sanza ya mine sito koti na sanza ya mine zala mingi nelikia nzambe ya bakoko aza na nguya akopambola bino ye mpe mutu akobundela biso ye mutu akobatela biso na bamipepe nyonso banguna abongisi mpo na biso totya elikia mingi na nzambe nelikia na bato te ebele boza na poto bozolinga koya na mboka na bino te mpe bozobanga liwa na poto mpe bakufaka partout bakufaka kasi bozonga na mabele na bino boya totonga mboka na biso bino pe bayi bozalia na Congo oyokana tosimbana bozala lokoso na kolia te kasi todoka to préparer avenir na biso kobanda lelo matondo Pankus. Voilà la famille, on parle plus tôt, on vieillit, le savoir ne ment pas. Appelez-moi The Game, Gossip DRC News avec Jazz Gavoulou, on parle plus trop. Presse en ligne, avec intelligence, avec sagesse, tout ça, pas trop de polémique. Ce qui on mélange pas les torchons et les serviettes. Nous on est serviettes, on ne dépend pas des torchons. Gossip DRC News avec Jazz Gavoulou. De belles interviews, de belles collaborations, de belles images. Parole de Fabregas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News, les boss,